Akima ye. Entre mon mère et ma père, okoya koperdre molimo na yo pamba mpo na moto mabe oza kotambola na ye. Lava, keba, lava avait te tuer. Olalaki bien na butu, olalaki bien. Keba, puchana, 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 puchana. Oza na camarade moko eyenga? Moninga na ngai ya bomwana. Ya bomwana. Tokola na ye, tokoli na ye, tokoli na ye, tokoli tindaki mokolo, moninga na ngai mpenza. Liwa na yo eza pene. Keba, keba na motu wana, keba na motu wana, otangi nkombo wana. Eyenga. Eyenga. Moko pai nasala yoki tate Jackie ndoki ndoki, tala mutu lokola mabango ebotaka na kicuka. Tofingaka bongo, moto kaboni na nzela nanga kolekaka te, place nyonso oyebi tolozala na yo, namona yo te, alongwa kuna. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Eza soni wa mwasi ya soni mpenza. Yo namona ata nde nakendukela pasteur na bino na expliquer makambo te. Mosali ya Nzambe ya bato azonyokwama butu moi mpo na osambela nga, mpo na osambela yo, makambo ekende bien. Bato mokili bazomona nga nazosala, bazoloba baprière, mosala Nzambe oyo ezosalake bato baévoluer. Mais yo, tellement oza famille ya kindumba, so osali mabe te, motema no eza kimia te. Ta place oke se retrouve, okomi impoli envers nga awawa. So olinga te, nakende, olinga ke natiki yo 3 mois séparation du corps, nga na yo nasimbako te. Siko se retrouve na zemi ya 1 mois, ndeni tondisa bato, expliquer, tomona mwasi aoloba 3 mois mobali asimbako te, mose retrouve na zemi oa moto oloba yo. Eza soni, okoyoka, okoyoka. Kasi ya immeuble te, kende eske na bala yo omona te, okota ndako ya mobali, oumela mobali abalako te, elobelako eloko te, okoyoka. Nayoka eloko moko te, po ana place, ata ana place moko okendanga te. Okasa ndako ezala nini? Eloko oza eloko te. Nga na eloko te, yo siko eloko omoni soni oyokisi. Kende obetela pasteur butu mo ozala ngomba ngomba, nasola na ye, nakosolola na pasteur nano ayeba. Bakomaka komenasa ngai, komenasa ngai boyeboye te, boyeboye te. Nini kasi? Nini odekola kasi? Babangaka yo, yo mo babangaka yo, babangaka yo te. Okasi ozali ebo te, eloko mpe te, eloko te yo bo te, eloko ezemi na yo okosesanga bateyate fianto fianto 3 mois tokanga tolalaka na yo wana okuta, wana okuta. Si ata badekor mutu nazwi, bato kutu baolingo te, nazwi yo dade, bato toa basere ebele alandela biso na baprière. Sikoyo eseni toala basere ebele, dade alandela biso prière na ngai nde ekoma problème, ekoma libaku mpo na yo. Esemi no ezoba ngomba. Na ngomba bahotel ekoma kuna. Sikoyo wana okoma akize naye mpo loba se mangomba na ngomba, nakenda kosambela, nakenda kosala kindumba te. Ofinganga na ndumba libosolisa bato, eza ya yo ya Saint Esprit na nde yo nde okoyoka. Mpona ndima, mpona azala zoba mpenza. Kasi oza nde zoba ngo yango. Baprière, baprière, naza concentré. Ta décor. Ozali concentré, ozwa zemi, oyoka. Yo nde oyoka, namona be yo nga fia malédiction, yo nde mobala malédiction sia. Mobala malédiction na ndako, mais fia bénédiction mpa na ndako ya mobala malédiction, okoyoka. Olinga ngai okofanda na yo. Nde balingaka mwasi. Ebona olinga bato décor. Trois bouteilles ya tirbo balingela. Sia abi trois bouteilles ya tirbo, ebo ozala na nini? Yo ozala na nini yango? Obondelanga amba na obala yo amba amba amba, yo mama bana okosanga te, tobande kokosana. Yo mobali, yo kabima obetama na fenêtre poni. Yo mobali, yo oleki, okosa, yo olekiselanga tante, okosa wana okute. So nabali yo nde yo. Toza na yo, toza na yo. yango. Soyebi te Eh. naka na mwasi na nga na matete na obala. Okasa maloba oloba na echoke nga eloko te toyebani na yo. Impose nga na bala o. Eh. Totala kasi. Mwasi ya salopette. Eh. Lula ngo saka mona po ebima ezala pasi. Ebimaka bien. Ekokanga mona nzoto. Ebimaka bien yo mo tosombela yango ebisanga na salopette ko ezala bien. Eh, ndumba oyo nasali na ndako ya libala na nga moko. Wenda wa libala nga bala. Nga bala. Eh, oyebi te te ndeko ndeko ozoba. Naleta so fati na mwasi 3 mois ya da libala. Eza argument bato bazanga mabala. Eh. Ndebe mabala ba Divine Ilonga. Divine Ilonga femme légitime. Divine Ilonga femme légitime. Mwasi ya mayele. Yo boyo. Eh. Yosakana kosakana te kosakana te na leta da 3 mois toza na yo toza ensemble. Eh. Wana eza argument ya bino bato mabala. Yaya. Osaka nosalanga deko lote nazali na libala a nazalaki fo naza soumis. Ozokufela kolia. Ozokufela kolia. So sisi olie olali. Libala nde okozwaka te. Ofanda bona zemi ya 3 mois ozwi mobali ayebani te. Okosambwa. Totala kasi. Yo kasi naso na longwe ane na otelengana na mwasi na otelengana te. Nakozwa place mpe ya bien ya ofanda. Mais tant que tofandi na yo, il faut dédommager nga batala nga nyonso deko. Eh. Nakoyoka te. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal Yanzambe TV, tout le monde en Ata vraiment papa omoni na vie so ozoyoka oyo basali ya Nzambe baoloba okende kaka liboso, okende kaka liboso. Amen, amen. Ndeko na ngai Obedi Nzau Nouvelle Énergie, ye aza makambo ya import et sport, azalaka na Afrique du Sud, biloko elongwa Afrique du Sud e Lubumbashi, Lubumbashi eke par-ci par-là. Obedi Nzau, Obedi Nzau, vrai mutu. Oyebisanga. Bayembela ye Obedi Nzau, e, e, Obedi Nzau, e, bana Congo baleli yo. Abengisi nga na lava. Mais nga na bi, nakanga makambo mosala ya Nzambe alobaki na ngai. Voilà. Otie la Soki liste wana. nalongoli la liste. Komeka Na te. bi soki namemi ye, ça sera des bombes et des tonnerres. Omoni Moto alingi aboma nga, bokela nga mbasu na libeli. Soki otiaki ye kaka akoti na liste, omoni avion, avion eza kokende ndenge Nzambe aza kolakisa nga, avion eza kokende, mais yo olingaki kokweya. Ya tikali. Te, avion eza kokende nango. Tonga tokende na ye na avion ngoti. Eh, boza na ye na kati ya avion. Mais yo bimi. Ok, mais pas pilote, mais pilote na okitila awa. Pilote a freiné avion. Donc mosala Nzambe yo confirmer pena que lava ye anga mwa Lava wana aza méchant. Adia la nga poison. Mauvais homme. Lava ye. Ntango oza wana. Obela lingundu. Aussi. Yani. Ye nde moto asalaka yo ndenge wana. Lava c'est un poison oyukaka ndoki oyo vraiment ya poids lourd. Aza bien armé mpo na yo, aza koka na yo. Na butu oyokaki mosapi ya likolo page. Ye! Lava. Koliaka biloko ya lava te, komelaka mai ya lava te, bobimaka na ye te, busana lava na vie na yo. Busana lava na vie na yo. Lava c'est un monstre. Aza calebasse. Elle est mignon. Lava. Un mauvais type. Oh. Mangeur d'homme. Oyebi bombe moko boye ekuyaka na Irak. Lava moto atindaka yango. Bombe atomique. Bombe atomique wana. Lava komeka kopusa na pembeni ya lava te po lava alingi akorige yo. Ozali na ndako? Wana lava. Azalaki? Azalaki moto ya ndako. Tima mwasi to ozoloba ngai. Nazoyoka na ngai. Ngai nakoya. Continue na yo. Continue, continue lava yoka na. Azalaki na ye. Banda début azalaki na ye. Azalaki na ngai. Azalaki na ndako. Azalaki na ndako. Ti yo oloba. Tinga naza kobaya aza na ndako. Aza na ndako. Ayoki nyonso. Aza na ndako. Basta, vanda nanu ko nyonso na te. Aza na ba nini Tala, mosusu nakende kosenga basta, te, yaya. omoni ngai? Ozomona vandi oyo eyenga. Moninga na ngai nabotama na ye, nakoli na ye. Yango wana Tozalaka ezali. misato. Eyenga ngai na États-Unis. États-Unis Gombe na Gombe. Ya mema Gombe na Bumbu. Babene américain. Moninga Papi Nzungu. Chef de bureau. Aza américain? Talenga même moto États-Unis Gombe na Gombe. Tozalaka na bango. Etats-Unis makambo na biso tika na ye. Sikoyo ngai bombe atomike yango oyo napesa na Iran Irak jour nini kaka yo pasteur oyepa na ngai ke eyengo aza motu mabe, alinga boma ngai. Abimisa mbongo na porte lupango, libanga mona te. Soki mbongo na tityaka ngo, abike yo moto obundilinga mbongo. Papa. Ebonga te. Mbongo oyo. Papa. Na bato mata. Papa, yokanisi camarade ya makasi to ya mayele, il faut senga yango kaka epa Nzambe. Mais biso towumeli na ye, tokoli na ye, tona besoin volonté ya Nzambe te, mais tona besoin ya kiamitié vrai et correct. Nzambe ayolakisa ngai kowumela. Papa, omoni bavoiture oyo ngo osala ko oa faux pasteur, oza vraiment faux pasteur. Excuse nga na sa oyo naosala, papa. Oui, mosala Nzambe lokuta. Oki ebemeno. Siko ngai nyonso tokaboni. Na yo moko. Nga ntina azopesa bino baprophétie na osala mabe. Ibembi na yo. Papa. Lava ibembi na yo. Omoni makambo oyo esuka awa te. Lokola yango okabola biso, la polisi nde il faut ekabola biso. Toke nao, okokeno na la polisi, tokokeno na la polisi po olingi okabola bato mibale, okabola biso. Donc obatama na nsima basala Nzambe. Yo vrai mosala Nzambe, yo vrai mosala Nzambe, vrai mosala Nzambe akabola. Mpo nini bowenaka baintérêt na bino? Mpo nini bolinga bato basalela bino? Et puis olati mabe, kende koshali bilamba. Toke, toke. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comme Bino bolingi nde boye, toke komeka. Pardon te, landana na polise. Nalobi landana na polise, kosoka te. Nalobi landana na polise. Soza papa na landana na polise, landana na polise, tikala landana na polise. Yo mpe tambatanga camarade, yo nga camarade tambata. Abokunda te. Oboni boye ko. Namoni mutu na problème na ye, nakotelema. Mais biso okangi biso, okende na la polise. Yo ozelisanga yo na liboma nde toke na ye. Okosani keba na yo. Mon frère, non, yo oza raisonnable. Oyo alokwa liboma. Na liboma mama na yo, keba na yo. Malembe nanu, malembe nanu. Yo bikana to wana ngo mpo mama otipasali boyola kana kolekana mpo namemela na polise. Yaya, viens. Tika biso tokangi, biso tokangi, tokende na polise. Naluba. Yo na problème nini? Oyo aza pasteur oyo. Zala. Comme aza pasteur oyo ankanyaka couple na nga, mwasi na ngai ye, mwasi na ngai. Oyo mwasi na. Frère pasteur oyo ayaka azwa mwasi na ngai, ankadikake tout ça, bakendaka ngomba nde balingi. Oyebikende mabe na saki. Ngai na mwasi na ngai, division ekota na ndako ya osakana te. Nzoka papa wakoma obima mwasi na nde na beto somiki obosi na beta aza pasteur nde nayesa bino boye, mwasi na nga ana zemi, ana zemi. Pas normal. Azemi ya 2 mois. Ozoloba esu 2 mois. Zela so expliquer na beto ndi. Nayebi te yaya, yango nde na ozusele. Mais nga na ye tosali 3 mois ya séparation du corps. Mois tose sépara, nasimbaki te. Donc engi olobaki ye. Asimbaki ata moke te. Mwasi. Papa oyo, papa aza mopanzi, papa aza mopanzi, omoni biso. Sœur wana ezalaki yani ya diable. Anga no monoko no kamu, omoni papa oyo. Eloko eyebi na yo, oyeba vérité okwa. Pourquoi? Nakuti ye, bakangi ye pa mwasi na ngai na 3 filles neti 4, donc asente. Tala wana ya diacre. Aba wana ya diacre. Abundani, akima, tomonaki esu te. Tala, moi bato ya lolenge oyo bakomi ebele. Yo ozwa lokola pasteur na yo, ozwa lokola père spirituel na yo, ozwa, mais azosala buzoba. Omoni papa oyo, omoni papa oyo, omoni papa oyo, omoni papa oyo. Ngai na camarade na ngai tobanda kala, tobotami, tookola ensemble. Towana besoin te totuna Nzambe mpo tozala bacamarade. Nzambe asangisa biso déjà, ekoka. Toyela biso malembe, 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 malembe. Papa oyo akutani na ye, abinga na alingela boma camarade na nga, akebimisa bambongo na se ya mabele oyo ngai nalonde bambongo. Ayeso epa na ngai, alobi, ayeso epa na ngai, alobi o ye azolinga bokelanga mbaswali. Ya libele nakobeta ye abisi ngai yanga bokela mbasa libele tout ça eh, aboma nga tiela nga poison. Tosaleli ye plan ye epa na ngai na kati ya ndako nabengi ye nabandi siko koloba naloba eh, eh. Ayebisangaki mwasi na nga ana esprit de mort. Azalaki na démon ya diabolo. Yango nakangamaki, yango nase séparé na ye. Sikoyo biso ezali mimene ya la police. Nabibuta boye tobete tobomi. Te, tofaire justice te, tofaire justice, tokende na police. Suka ya famille na yo bokoma oyokela basala Nzambe. Pardon, sœur, nalobi ya sœur. Omenesinga te, nga kutu nakotela yo bobanda okangi nga osimbi nokutunga te. Tobololi likofi nakobeta. Nakobetanga te. Nakobeta toke. Omemanga kasi na ndenge malembe, bozomemanga. Naza na avocat na ngai, naza na avocat. Avocat na ngai kosambila ngai songa moto natiaki ezimi wana ngumba. Avocat na ngai aza na priorité vraiment, asambila ngai. Totala ye kuna. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe.